maman n'a pas tant de boulot. Azul moto na tchani pikana. Aleli makasi. Aleli tena ngamo ngoma monsieur tani. Tango tombe moto atani nga abina nga chuma. Abi udi chuma. Abi oale no mai. Etra nga tena. Pas zimini pona yepo tanga ke la cité. Autaka mboka ayeki sasa. Papa ka moto pembe na ide pesa. Aleli de pesa akenda kate akajengi ide pesa. Sinelo. Tango na tomboka ko ide pesa mona benga na chiko kota makamba. Basi mana mso ki na danser na chombo baninga na ide pesa mse mona na yo musa na ibe. Kusoso na ide pesa na ba konja ide pesa na instamente. Abenga na mse so ni to kama na yote mota makamba. Donc bizarrement, il y a une opposition, mais papa a eu une idée. Vision Plus TV, l'excellence et la rapidité. Aujourd'hui, nous serons décontractés, mais nous allons également décortiquer. Et ils ont vraiment l'ibanda ya plateau et ils ont vraiment l'ibanda ya habitude nabiso comme une émission. Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue. Dès qu'il y a eu tout à l'heure, toko kende bongo na komo na honorable Mike Mukebai, la vie après la prison, la vie d'un combattant après la prison. Ici, devant chez lui, toko t'as un peu comme d'habitude, hein, Jimmy Carter. Moko ya bayi Mike Mukebai, ba Kongomani ou azara pembe na Mike Mukebai ya Koso. Bonjour, ça va? Je vais bien. Est-ce que honorable Lazare? Toko kota quand même? Pas de problème. Ça va. Je vais en coronavirus. Ben oui, yango to pesa nimbo te la. To garder 1 mètre. 1 mètre et puis. Maya maboko pe ezali awa. On va le faire, hein. Allez-y, comprendre tout ça. Devant honorable Mike Mukebai, ba dispositif, il y a hygiène déjà, ezali pe respecter awa. Tu garder 1 mètre. Alors, 2 mètres. Donc, mais il y a également de Tommy Batela, la prévention qu'à te respecter. Alors, tous aux quotas, tout qui est directement, tout le monde a honorable Mike Mukebai, émission à l'élu, vraiment sa vie, comment les Kisango, comment Azalaka, après en fait la prison, comment Azungi na société, comment Azungi na base na na famille na voilà. Ah donc ça va tout ça, tu vas intégrer ça. Bon, on appelle Bouzou comme Nassima, ça dérange pas. Rapprochez toi, annoncer quand même que tu as déplacé. Ouais, alors, peu importe. Moi, c'est le président Meda Kankumbote. Maman, elle est là qui m'a dit que na boloko. Bolongo na se. Père l'autre qui d'autres te na kopima. Yango na la bimi na biya ya boete. Pour na kopesa ile Kongo esenga maman. Yango mobali ne ye wana Meda Kankolongo. To kende. Na kopesa maman. Merci. To kende alors après ça va prendre un temps de nouveau. Oh, attendez ça qui est comme maman. D'accord, merci. Dodi, il y a la bisoto aux Africains. Kuna. Calme. Posa, les gars, ça le gars pour qui n'a besoin de l'andabi. Papa, mambo iteli papa na ngai yo papa na biso malingo la biso yo papa na ngai biso malingo la biso to ye to zalaki na yo papa na ngai oseli muto lo côté bango ba yibi ba sele lo côté on a vérité na yo on le veut pour batu on a vérité na yo papa pour la vérité na yo papa na ngai comme ine papa na ngai ba na bologo papa na bologo bango ba yibi na papa na ngai ba na bologo. Ah, papa, boyete, papa n'a rien boyete. Papa,
biso basoda no bango oyo papa nanga biso oyo basoda no bango ya lingwala papa biso ba lingwala biso oyo basoda na yo. J'achetais ça tout neuf. Occasion, comme on dit. Ma Cécile, Mike Moukebayo. Papa Jules. Mike Moukebayo. Bonjour papa. Bonjour, bonjour. Bonjour, Bonjour. Tu vois? eh, papa, je vais filmer. Ah, et vous savez. Oh. Bonjour. Oui. Bonjour papa. Ouais. C'est maintenant, comme ça maintenant. Vraiment. Il va bien. Bonjour. C'est un garçon. Bonjour maman. Bon, c'est un garçon. Ah, il s'appelle comment? Il s'appelle Mwamba Eben Mefa. Eben Mefa. Oh, ça c'est un prénom compliqué là. Est-ce que sa grand-mère arrive à prononcer? esengo mingi naza kongaza nga mpasi na ngai na prison nakoyoka eza nde ya bini ona nde bato azokela nga mawa donc ça j'ai souffert pour les autres quoi donc et tu t'es mal à place de toi ma femme mes enfants les amis c'est ça qui me faisait le plus mal. Combien de mois? 7 mois à peu près. 6 mois et 2 semaines, c'est ça. On a pendant le 16 septembre. Depuis le 16. Depuis le 16. Sinon ça va. Gamoko na yebi. Yoza kimia. Wana ya masolo akati. Ata medala koyeba te. Lokwa na bimi na vanda makambo ezonga et tout oyo akati osala yango kitoko. Nabaki eloko eboso na sombelo saka fufu molai koleka medala. Saka fufu eleka medala na molai. Non, tu donnes au bébé un prénom compliqué comme ça. Non, c'est Ben Mefa, ce qui signifie seulement éternel béni, Médard et Félicia. Moi, Médard, ma femme, c'est Félicia. Donc, Ben Mefa veut dire éternel béni, Médard et Félicia. Cohésion nationale. Soit un politicien par. C'est un prénom que j'entends pour la première fois. J'ai jamais entendu ça. Ouais. En fait, c'est un prénom constitué dans le genre Plamédie. Plein merveilleux de Dieu. C'est en fait ça, Plamédie, ça m'a dit. Même bienfait de l'éternel. Ah, bienfait de l'éternel. Ah, il y a aussi un prénom comme ça, bienfait. Celui-ci, c'est mon premier, il s'appelle Krinovic. Christ notre victoire. Lui s'appelle Glomefa. Gloire de Médard et Félicie. Mon Dieu. C'est pas possible. La Bible est la Bible. La troisième. Ouais. Et vous avez tombé par la chasse. Peut-être ça c'est le maman, ma mère biologique, maman Yabotinga Yazawana. C'est aussi une opportunité donc de coïncider que l'honorable a mis la prison, maman Payobotalangaï, une très belle coïncidence. Donc
après bakolanda na poto partout bayebaki mama yewana mama ya moto matata oyo bamonaka moto matata wana moto mindondo. Bon, on va y aller alors. Ok, merci. D'accord. Maman, Charles bien passé. Charles bien cané. Ogoyoka. On a Betana, la langue des anges. Ayoka. Merci. On t'a filmé. Ta mère la tête. Moi, il est quoi qu'on va m'amener Papa, bon, on va là, moi. Tika Nankolo, Matondo Mingi, na mabondeli na bino kopesa ipo na ngai nyonso kolo ndai bakozongesa ya bino apambola bino me kasi mingi apambola Congo mboko ebongwana ekoma mboka kitoko esengo ya kovanda. Okay. Ah, nous continuons. Non, je m'arrête quelque part. Méda, Songolo, le numéro 100. On va prendre, je vais surprendre de... Il y a une famille à Mina. Je vais la surprendre un peu. Songolo, le numéro 100. Hein, tu vois ça? Je vais le surprendre un peu. On va là-bas. Hein? C'est bon? C'est bien, excusez. nasepele na mwana na baba na biso. Ok, merci. Kamera ko telefone na bango. Soka boy to kati. Est-ce que maintenant on va kamera ko telefone na bango? C'est ça le problème. Ça va très bien. Michel, tu m'as manqué. Ça c'est mon vieux Mike Moukebaï. C'est mon vieux honorable Moukebaï. Comment ça va? Yambayo me Corona. Corona. Comment ça va? Mesdames, viens. Je me suis dit, je vous fais une surprise. Franchement. Ouais, une grosse surprise. Vraiment. On a peine de sortir. Vraiment. Ça va. Michel, on peut venir voir. J'étais chez Méda, il est pas loin de chez vous ici. Ah, ok. Ouais, alors j'ai dit, j'en profite. Yannick! Je suis vraiment ravie, on a gagné. Hein? C'est mon vieux honorable Mike Moukebaï. Vraiment, Dieu est bon, je bénis le Seigneur pour toi. Merci. Sinon, je sais que je t'aurais trouvé sapé comme avec du louboutin. Hein? La dernière fois, ils sont mon Dida, ça sera la terre. Dida, qui c'est? On a un. Michel, tu m'as manqué. Nathalie, la statue de Lélie. Tu l'as raté au bon moment. Nakatia boloko. Boloko na ezoki kanda motani. Ndenge na biso. Oyo babenga moto boloko nani? Tu sais comment on appelle le prisonnier? Bologotier. Bologotier. Là-bas, nous appelons le bologotier. Ah, mais voilà, il faut qu'on parle. Oui. Oh non, pas mon pécard. Bon, ben écoute. Ça va, bonjour. Salut, ça va? Ça va bien. Tu es en forme? Nayoki. bayebisi nga ke okoye obili nayoki ebebisi nga sikola poine na ye na pesa mbote. Là-bas. Ouais, Dieu est grand, on est là. On est là en ce moment. Là, quand même, tenu le coup. Merci beaucoup. C'est à moi de vous remercier vos prières.
votre soutien à chacun et collectivement, c'est ce qui va donner la force de tenir. Le plus important, c'était de tenir, d'avoir le moral, de rester le même homme. Le plus important, c'était pas de sortir de la prison. Non. De sortir en restant le même homme. Allez, si tu sors et que tu n'es plus le même homme, donc ça dit que les autres t'ont vaincu, la prison t'a vaincu. C'est ça, ouais. C'est ça. Dans la prison t'a vaincu, les autres t'ont vaincu. En fait, ce qui t'envoie en prison, ce qu'ils visent, c'est quoi? C'est de te saper le moral, de te casser le moral. Si tu arrives alors à le maintenir et à sortir avec le même moral, là c'est la véritable victoire. Ok. C'est bon, c'est à moi de te remercier. C'est à moi de te remercier. Dis, tu sais, j'ai fait la même surprise à Pam. Oui. J'ai fait la même surprise à Bibiche hier. Hein. Ah bon? Le BC. Dis à la. La vidéo. Dis à la. Oui, il a vu la vidéo. Ah, dit. Ouais, je lui ai rien dit. Hein. Ah bon? Ouais, je t'en prie, volontiers. Ok. Tu sais, je l'appelle et je lui dis rien. Alors que je suis à 2 pas de chez elle, je l'ai appelée juste pour la fixer, pour que tu sois sûr qu'elle est à la maison. Et dans les 5 minutes, elle me voit là. C'est comme maintenant, je lui ai dit, je l'ai prévenu que je vous fais la même surprise. Ah bon? Ouais. Ouais, Jake. Comment ça va? Toi, t'es où là? Ben, t'es où? Nazana, commune à Kinshasa, pour la maison. Laisse-moi finir ici. Je suis avec Méda, nous allons chez moi. Laisse-moi terminer et je vais te localiser. Bonjour. Bonjour. Elle s'appelle Pamela Kabassi. Enchantée. C'est la girl. Moi je l'appelle la fashion girl. Bon. Ou la girl fashion. Elle est tout le temps bien équipée. Du Gucci, Adidas. Hein? Michel. Oh là là. Hein? Hein? Michel et moi. Ça c'est mon vieux, hein. Attends, je fais vieux. Hein? Attends. Bon, on a mon ça. Ça c'est mon vieux, hein. Honorable Mike Moukebaï. Une surprise ce matin, je vous jure. Moi je vous dis salut, un petit coucou. On a gagné, hein. On a gagné avec honorable Mike Moukebaï. Je Mon sais vieux. que les temps sont un peu durs avec le confinement, mais c'est très vite passé. Bon, moi je suis un ancien confiné. Hein. Je viens de passer 7 mois en confinement à Makala. Moi je suis un ancien confiné, moi je me plains pas. Moi, je sais ce que c'est le confinement. Hein. Je te jure. Allez, bisous. Bisous ma confinement, bisous Kala. Allez. Viens Michel. T'envoies là, c'est bon. Ok. Même si on s'appelle. Non, pour ça tout banda. Confinement, c'est tout le monde dans Je cherche alors. Ok, ça va. Je cherche un Zibico. D'accord, bisous. Bisous. On va à la maison alors. On va réfléchir. Jean-Marie Kayende et la province du Nord Kivu a enregistré ce samedi. Mais c'est une famille aujourd'hui où est-ce qu'il y a vraiment du Il y a papa, il y a 278.
kiteka Simon na baba libelo ngana koli na isangi kasi na kolekisaka ngonga mingi na libelo o bana kisaka benga na kije ozali na kije na biso na bakamarade nyonso na nti lelo kozala mamo balinga nyonso ebele bana kisasa moko azalaki na ye eza polo mwana lito mokote eyaki na esika tokovana tobenga yango ibete institut banda tongo masolo nyonso sobolamwi ntongo kovandi na sa nzete banda tongo te poko bokopusana bemoya kokenda bino mpe bokotindika boye. Comment on s'est détaché ce qu'on a montré dans l'amitié, on a fraternité, on a beaucoup à l'université, comme les journalistes. Tozalaki kokovanda bongo ti na poko boye bosai mwa olabi moteki oye na mwa kama oye na mwa fufu tala moteki bokolaba bokosoma madesu epa bamama bateka oyo babengaka lelo malewa nayebi te ngonga to obenga monini malewa te ezalaki ebele lokwa lelo te tosomba ta madesu pas Bakaro. Ah, on a boudé. Maman m'a dit ala banzombo. Oh, prends la zone, papi. Papi, pas maman, non, kokuta zombo. Au moins, zombo, balamba, on va carambo. C'est mon gars, biso, aïe, azaki na mon bon volé biso. Ouais, avec moi, misala. Le côté comme le roi, ma copo, ma tega, c'est grâce. So, le côté ango, à Sokole, on va tegi. Batouba, ko somba. Yake, zombo, on a tabo. Loko alelo ata 2000 francs pour son bango pas. Yes quoi on peut être sur Swabi Nzombo au moins on sait la bien le quoi tango fungula ngo singa boy et yeta la monnaie abia na misuni bomba ni sima wa mbanga tala misuni business que tout ça la nyonso so si moi misolo OK pas makaro okola Nzombo 7h du matin. OK okola Nzombo maman ngwazaka wana ayebana kalingo ya mobimba pokala ba restaurant ezalaki ya kotanga so mama na restaurant soki olamba sango ekei bato nyonso bakoyebana kasi sikoyo mpasi ekomi na mboka moto nyonso akomi na mbongo na ndako na ye moto nyonso akomosala malewa nde yango wana est-ce que ndenge nini ekomaki sikoyo kose détaché peut-être na baamitié na yo to soit ezalaki kaka bozalaki kaka na amitié okomi journaliste ezalaki ndeni fréquentation na yo etikalaka ndenge moko sika kelasi ntango ekomi kelasi ya likolo okenda kelasi na baninga boyo omona na poko otikalika olamba kaka fufu bongo te wana osalisi bongo te bongo ya kelasi ekomoswa ongo ebele te ntango na bandi kelasi ntango nasilisi kelasi ya misato bamoko nakei nao babengi stage na soft epa akiki bato babaka mingi nga nayebi okoma lokota ya liface soki otie nga na bato batiaka monoko wana batema te. Moi j'ai été directeur de rédaction du son, j'ai dirigé des gens balicencié bato ebele nga nayebi mosala ya kokoma liface ya kosaka te bato batiaka monoko wana mosika bayawa pese elokasa bongo tokoma omona ata liface ya koloba na monoko ata makambo ya mokili tia boye tobimisa ye totala ebele bakobana maplome ebele so bakoka na oyo eza na bongo nde nakei na soft mbala moko batungaka mosala nsima ya mobu moko pamba batungaka mosala mpona mayele nsima mobu moko nakomi rédacteur en chef na ntango mobutu soft eyalaki lokasa ya yambo na kongo ya yambo moko ekotema yango te nakomi rédacteur en chef te wana aka na lokasa na kinkai kokoma ministre na suka ya mobutu na mobukoto moko na kama wana na 1996 nga na bani ya soft na 94 te ntango mobutu akboyi kaki na soft kinki akei mpo akendaka na bato ya mobutu tokomi na le soft na ndeko kile bapoka maisi ye moto atu soft tokomi le soft nga se mosala kisasa ya bopanisa ngo nakomi mikanda awa nakoma nasala article moko assemblée nationale eningana oyo article ya absentéisme eningana assemblée nationale basala commission mo bapona kobengisa nani bato bakoyebaki citoyen nakoka bato bakoloba baona na maploma 15 ya nini ya nini
Chaque domaine de connaissance est très vaste. Toi, tu vas avoir 15 diplômes et maîtriser tous ces domaines de connaissance. Tu vas impressionner qui, monsieur? Tu vas impressionner qui? Impressionner qui? Chaque domaine de connaissance, quand on a aussi droit constitutionnel, et à la monnaie, droit pénal, dans la monnaie, yo pénaliste, constitutionnaliste, civiliste, kaka yo. Non pas pour nous. Koko Sanani, tu vas impressionner qui? Tendo bangi ça va toi. Il y a lingomba na ba kama ya famba wana. Tu vas impressionner. Oh bangi Sanani. Après les sortes, vous avez ma ploma ya mikuse. Ma ploma ya classe ya classe ya molaité. Na peso moto wana ko batama po matsomo ya mitamo. Ana moko o etani makama mibeko. Adieu ngoboni. J'ai besoin d'un coca aussi. Tu sais tout le monde toi. Oyo au côté au sein de la 3e cycle en droit. J'ai suis diplômé en droit. Tout quoi? Chaque domaine de connaissance est vaste, mon cher. Vaste. Hein? Toi, tu es devenu une encyclopédie. Il y a un ma plomb, après les softs, les softs, moi, biso ezaya kolobate. Ce côté que la question est comment, au monde comment. Vous voyez, la scène les softs, et la scène a potentiel. Na vous mettez dans le ce qu'on doit me mailler le gars pour ba. Na vous ba pas papa. Beaucoup de tout na kinki mo. C'est l'un des grands journalistes du pays. Vous avez toujours une bonne relation jusqu'à aujourd'hui, la Kingi? Madame, voilà, papa, il va bien côté français, maître à penser, il y a mon accent à Moussa. Pour naïb, il sera son mon salaire, il va pas y savoir. Bon, il me semble qu'il y a mon de Kingi. À Taza, ma belle, il y a un peu de Telingate. Na mon salaire, on peut y savoir, c'est le meilleur d'entre nous. Il y a mon accent à Moussa. Si il y a beaucoup de tunaï, beaucoup de tunaï qui va me chuter. Quand ça n'est pas qui va me chuter. Qui va me chuter, il va sauter numérique. Et comme étant de guerre, les Aka Lukasa, c'était un journal. Moi j'ai travaillé là-bas comme secrétaire de beaucoup de tout de rédaction. Beaucoup de Giban, beaucoup de Naye, Bakolo, Bahebi Moussala, Bango à Botuna. Vous travaillez pas à grand Beaucoup de Bango, oui. Beaucoup de tout Bango, on a le Bamakambo, de pour la tigre, la dernière côté. Allez demander à Giban. Mais quand même, Giban a dû dans la Moussala, à Kobon de la pour la Vanda. Moi, non, sauce comme ça, à Bongo de Lio, compagnie. Moi, la maille. Nabina, la humilité, ça, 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 tout. Pourquoi le moi? Ah, nga, mais ça, là, mon salaire, là, soft. Moi, soft, là, moi, mon salaire très professionnel. Mais ça, là, qui bon. Et après, oui, qu'on. La salle n'est pas qui gagne. Et pas mon ting, la humilité. Dans mon kékou, na salle, pour se mettre ça de tout le monde, il y a un souka mobu. Bafuti ngai bongo bongo bafuti ngai na mwaka wa moke pesi na kanda. Na kei na banika to bimi, na kei na melenge. Na masuki ya pembe boete. To meina ngoma sanga. Na bipelo bino ke desu musala na te bafuta kama be. Na kati ya na sai na kibambi, ngana sai na bato. Oya politique na kotanga te. On a sai saba on a misungi na misala na ninga nkuku. Pour la personne qui est moi je suis consulté comme analyste en privé. Moi j'ai eu un journal ici qui était l'un des journaux les plus lus de Kinshasa. Qui ne connaît pas? L'un des journaux les plus lus. Bano Basaka, Obateka, beaucoup de tout na Bano Bateka. Bana bakongo bate mukebaya na kisi lokasa na ngaso e mamokola ya mibale bana bapesa mbongo mokola ya so e mamadi il verse l'argent là poso le bimi et tika la table côté allez-y demandez allez-y qui n'a pas lu comme on dit l'un des meilleurs journaux de Kinshasa qui n'a pas lu le plus vendu qui n'a pas lu tout na baninga na bakulu tu na ngato sai na bango ça veut tout na bango botu na José na wesh. Oh, il faut un peu de Mukebaï, na musala au palisa, wa mundenge. Soko tangi bato bayi musala au palisa. O etali kokoma. Na kisasa, o tangi mitano tangi Mukebaï to motema likondo.
Je suis parmi les 5 meilleurs. Du pays, pas de la vie, s'il te plaît. Du pays. Botou n'a pas coulu tout bango, botou n'a pas. N'a pas pour la moto azamaïla na tina kobete la moto. Oh, on a la salle à toi. Le quoi va pas pour la vie, on a vu Léon Ataïsa. Alors, voilà, vous avez côté mon cachet, tout le monde nous ça m'appelle les lots. Dans la salle, n'a pas coulu tout. Natani bango misato avec qui je travaille. Bakasa na bango zeli bota mosana ça. Botu na bilenge o basali na ngai. Moi j'ai formé plusieurs jeunes, 20, 30, 50, 200. Demandez. Ba musu ba ina na bana ba biwani. Tout na bango bilenge o basali na ngai o ba yé que j'ai encadré. Ils vont te dire que vont m'kepele au tout na bango Ivubuya John Chingombe bamusu na mona ba bango te Ivubuya tout na ba demande pour na umeya musaba panzisa na sema bumi ba tout ba le na sungi ba bilenge belenga pour na kisaba musa tout na bango kebo mukeba tout na bango tout na bango beaucoup que j'ai encadré beaucoup ils te diront que ce monsieur là c'est une intelligence. Alors, côté mon cachet, tu as qui ont besoin de mon yango to bien aujourd'hui. Alors, à côté, pour tout ce terme d'édition de la mission, on va un peu visiter. Tout le monde est mamie, mais tout le monde est nanité, tout le monde est les enfants. On va faire un peu bonjour et puis après. Mais Nathalie Solon, c'est banzete na ngai na loni. Oko koye pa na banzete na ngai na lonaki. Otika banzete nyonso. Souvent les bosso comme yeo. Eloko na nataki nzete. OK. Na lengi nzete mingi. Po nzete moto le battre. Oh yo batika yango bana. Kanem, ya nzete mibali. Et makaki yo. Nzete eza kitoko mingi ba bena ngo bunya. Kitoko ngota bo kitoko tshela opiwa. Ah, oh, ça a quoi maillot? Ça, le quoi, ndako. Na lingaki ya momini. Etikaki makaki yo comme moto wa keko sa misana ngai ya fololo na ngai se mosama la mote. Oyo ekomi oyo nyonso ezalaki na se awa ekufi. Naye kokuta eza ya kokufa. Ozongisa yango ozongisa yango. Yo mona kambo osala koboka mai nasalaka yango ngamaki. Aoleki kololo wa? Awa naoki kotema mpasi ntango na bimi nzete na ngambo kotufi yango eucalyptus. Bango bayebaki te batia yango mai ebele yango elingaa mai te eyali banzete oyo ekolaka ata na désert balekisaki mpe mai oyo mpe kuna likolo ebele ekauki esengeli kozongisa yango omoi lokwa mwa mpasi yali bakatanga misona motema mabe ya moto oyo akokosa ta mosali na nzambe na misolo nakozwa imboka bakosunga ngai mpona kolia kelasi ya bana bakonzi na ngai na muka bamosusu ekokoka te mpona bafololo na ngai moni fololo na ngai kuna likolo ebele ekauki oyo ekoli malamu natikaki yango mike mike mikoli kasi oyo ezalaki oyo oyo esengaka okataka yango oyo eya monene ya tikaki oyo molai mbila oyo ndenga oyo ekoli esengeli kotia singa po te elandelanga singa wana ekoye ebele ekokotala ozala mbwa mpona kokatela awa bana bato balingaka kuna ntango nazalaki te bango bakamati babakisi mbwa mibale nga nabengi bango kaki tata aza na mpasi ya na boloko bino bakisa mbwa eya monoko mosusu ya kolesa te wana bali bambwa dresse nandao te batalisi bango nde nini ya kotevana bato azali mbwa moko babengaka berger malinois te batalisi ye ndenge ya kovanga bato oyo ekobanga ekobangisa epai ya boye okotela libuku
mingi ezali place ya mama. Okikufa mama. Ye wana. Amisana ya ndako. Tomoni maman, tu vas baisser déjà la maman, hein? Comment la déclaration à maman à tout moment, et ça servait biso à manger maman cocotte. Mamie, on peut ça va tomber tété quand même. Bamsou va bonne la déclaration na nini hein? Oui, ça va tomber tété. Eh, na biso no mote mingi, na ngabino mingi, maman cocotte. Merci. Oh madame Kebaye. Merci beaucoup. Pego le tozo que fait donner du tout. Bana papa na kati. Ah ok. Oh pour faire la ngai. Ah. Comme on a un Bill Clinton. Le pays mon nangabo. Hein? Ça aussi les neveux de ma femme. Ah. C'est un garçon très intelligent. Il est et Jimmy. Ah, bah, vous dites, il y a Jimmy Gala. On a un temps, vous avez une équipe. Il y a beaucoup de bateaux. On est dans le sous-sol, à Kanya, à Boloko. Mais vous, Bana Boula Vandi, la carte Kuna. Na benga mama pesa tumoto. Ba pesa tumoto ya. Ba pesa tumoto. Ba ko sala. Ni sabango. Na benga bango. Tout sabango. Attends ici. Oui, Brad. Mon neveu. Ça va. Mongo ya mokolo yeyo wa liboso. Bami bala mibali. Brad, ça va? Mon but c'est Megan. Megan plutôt. Ça va? Moi on a pas posé la makambo. Oh yo ga inongoni babina kimisi ye. Akenda poto ye azali na yaka na Kinshasa. Bakosi moi makambo nyonso pona kotungisa ngai konyokola ngai. Komiti ya kokosi mwana makambo. Babinga aza tata moko ndenge bokola bana te. Kofinga bato afinga na yango na bamote. Nga babio babitenga na finga ka bato. Nga ndimi. O bato afinga ngai. Boko na lela. Nga lela kate nga na mobali. Bango ita bango. Bato babo o bafinga. Bato wana babenga bataliba. O kate bafinga. Bafinga ngate pasi nga loboko. Yo ga lela. Bango so ka to tie moi njaka kasi botika nite. Ah mais Megan, ça va ça tu jouais et tu faisais quelque chose. Ah dans la chambre. OK. Nga lo bite te ko finga yi madame. Kasi bango na mafinga. Bataliba ba finga ba sakate, ba finga falu. Ba be ali mo Sénégalais ali Congomani te. Ne tando ekawa. Ko bana bo konzi bango de ba finga. Po moto ka na mbote ngai moto ya bataliba pour le chimba finga ngane tando eke abina melaka bangi ngai afinga ngabi longola ka mbuma mbuma moto ko sate moto ne ko beba afinga ngai bango na bokonja kabila baleki ata kabila te lokwa bango ta ko kabila ki bokonja baba ko finga moto na tando eke awa kabila bango ba ko bakonja ba ko finga ngopo ba mito ko kama moto alobi na ngani tando eke te na melaka bangi moto mususu ya bato ya lingomba ya motane ba yibi ya mbongo wana les partis de détourneurs, les partis de débauchés oh ya bato 15 millions moto na bango asa na intendeke moto na ngesa kama moto ba manga ya CNP na na funda yi pe na yibi si yo lobi na moto na ngesa kama moto ba manga ya CNP na yo moto esa kama malama na nga esa kama moto yo yeko oye débat politique na tando eke na moto esa malamu te nani kasika moto esa malamu te si yo donc comme la souka édition la biso donc ezaki sur boîte à l'extérieur Mkebaye Mike Mkebaye Ah d'accord. Voilà, Tokom Nasuka, merci d'avoir fait ce temps de journée. Ngaïde na pesi bino matondo mingi sololi toyebi et c'est pour ça que c'est esengo makasi esengo ndeko bomba ya lota esengo nayaki mingi komona bakongomani na esengo bakongomani basepeli bakobeka mokebaya naza kokela bakongomani mawa bazobunda bazosenga nkolo nazobima te
bakoma oyoka mpasi ya motema esengo yango ezalaki komona esengo ya bato bato ya poto kobenga so nazalaki sombo koma etondi kotonga esengo ya bato epesi bakwiti ya esengo yango wana napesi bango matondo nde napesi ye bango kaka matondo moko nabimaki pesa ye matondo na bakonzi na ngai ya moka opesi matondo na bakongo ya mai bakongo bani bango nyonso matondo ya diaspora mikolo nyonso kobenga mama maloko mwa maloba losambo bango bakobenga ngai kolela oyebisa ngai ndenge batie mikolo nyonso ndenge bakosenga nana nakofutaka yango mokolo ndako eloko ya motuya na kosenga nkolo apesa bango kongo ya sembo po nyonso basali yango mpona ngai te ngai nakoki komikosa te mpona moto mayeba basali yango mpona etumba ekenda yango na kosenga lifuta monene nkolo apesa bango kongo ya solo kongo ya sembo alongola kongo oyo ya mabe oyo ya kopomola misolo ya konyokola baninga ya kobuka mibeko bato na idps totamboli na bango tobata ete babato na solo nzoka bango mabe oyo koya sotambo matondo mingi ndeko mingi kasi matondo mingi mpe na kokosela te na bapanzisango kasi bapanzisango bafayete mpona po te oyepa na ngai mpona mosala oyo kosala yali mosala motuya po te mboka manaki kopesa bato sango ya solo nasukisi wana oyebi nga babite na lobaka mingi mosambeli na ngai moto avoka na ngai ayaki lobi kotala ngai na mwana ya mokaya mibu mine to mitano yoka bi mwana ye atunaki ya bipapa. Pourquoi on a arrêté de voir au Québec? Puisqu'il parle beaucoup. Donc voilà, aujourd'hui, l'émission est vraiment décontractée, mais décortiquée également. Vraiment, mondial, il y a qui monte mon plateau. Merci mesdames et messieurs. Il y a qui nous à côté. Il y a édition à Lélo. Merci à Lodi, l'enfant gâté. Merci pour la prise de vue. Pour la dire, on a vision plus télévision. La Combois télévision paie également. Merci. Nous à côté avec l'honorable Mike Kemai. Donc, Ezali parti comme d'habitude, tout ça avec nous autres également. Et nous, on a tout ça à focus pour la vie après la prison. Merci à Dodi, l'enfant gâté pour la prise de vue. L'enfant reste mon fort. Son 5e cas testé positif au Covid-19. Il s'agit d'un Congolais âgé de 45 ans. Nous pousser. Ça va. Vous êtes en forme. Honorable. Ouais, ça va. Honorable. Il y a un vétéran tout, le roi, le vétéran, il y a un honorable. Comment ça va? Très bien. Papa.
Kama ndo nukumu papa na biso aye. Papa na biso aye. Papa na lesili, na lesili. Papa. Bazile awa papa tala tola mana bakoni papa bana sana tola mana bakoni Donc là, inclure les gens, c'est vraiment dur. Oh, merci, merci. Okonzi. Ah, batinga la sepeli. Nzambe pona yo. Donc il pas ngoli ko lela libota na pas bo nzambe ayoki. OK, ça. Ya ngo peka lo samola biso ya ngwala. C'est bon ça. Nzambe ya lokumu. OK. Nazaki a lobby. Donc on appelle le lobby. Nde nakende boloko tosali yango te lokola vi boloko kovanda na biso bango tokovanda tosola toyebasa mikakatano bwana bwana eleki mingi eza normal te eleki mingi mpenza eleki mingi oyebi ya makambo mpona eleka na etando eke te tosola yango biso moko na kati wana eza misala oyo balobaka na etando eke te nde bato mosusu bakoya osali mwa likambo mpo olobi te te misala oyo esengeli baloba na etando eke eza oto osala na ndako wana na assemblée provinciale ya Kisasa wana nde esengeli tolobaka bato bayeba bamona mbongo ezokota wapi yosamusani moyibi esila oyo eza misala mpona lisungi yaya koloba na etando eke te metele mwa moke opéra kana otika natiki bino naosala te mama nakoya weekend oyo koya okoyanga na mama koyaka mpona bamama wana koya na ndenge mama ayaka otala na weekend oyo ezoya poso koya mibali bazala te yaka makambo mama mpona biso bino nga nayebi toza makambo botika na nkolo merci mingi akatema soweto bayebaka moto na ntango ya mpasi namonaki botiki ngai te baninga awa bino bakoya kotala ngai so mpe bayebaka maboko pamba te soka nde bino moboya na mpasi kasi so boye na mpasi wana bosombeninga mpe eloko omoni mba mosusu ovai na bato omituna bato wana balingaka ngai moto ozo motuna na eyelaka nga mpe eyelaka ngai kasi sikoyo nakomituna yango esu te mpo bolingo bolabisi ngai mpe na ntango nyonso bazala bakenda kopima bozoya mpe bozonga makolo mama yebisi ngai bi toyaki tozongaki makolo wana eza eloko bafutaka yango te bafuta kofuta bino eza te po tokosala kosala na ndenge ya bomoto na ndenge ya bokutu
kasi lifuta wana basenga yango epa nzambe moto nda kofuta bino yango babi na ngai bato bakoya kuna centre nde kasi sikoyo ngai moko mpe ngai nasengi bino nde mpona oyo ngai bopesanga mwa basanza mpo mwa misala lokwa tozongi na confinement misala ezonga bien ntango mosala na ngai ezonga bien wana kolobango te mpo eloko asongisongi oyo ngai na kosala mpo na centre nakolobango na eloko asongisongi me boyebaka na kosala makambo minene mba mosusu oyo na moto asala na centre wana yali te nasala mpo bolobo abongisaki boye to mpona ye te wana yali mpo na bondeko ko mpona mutu yali mpo bokomona te akobundefunga solo mpe ntango akokende kuna akobunda mpo mboka ebonga wana ona akoloba eza na kosala mpona bondeko yango wana te moto kosala ntango okomama mpona mi ekoya nsima bolobo lokola abongisa biso te bokota na bongulu wana te mpo moto apesaki yango na pomi nga nakosenga mingi oyo wana na kosala yango mpona bondeko oyo bonakisinga bokoko na biso elakisa biso so moto ayepa na yo okaboni na ye mai ya tokosala yango mpona bokoko boyeba te te komanda basanze koya te na mobu ekoya na kosala te tokosala makambo na bino na elongo ndenge alaki bino boyeba bandeko bayaki epai na nga bayebi epai na nga mpunushana bakengaka lopango te soki oye makambo okala motindami oyo oyebisinga makambo nayoki so eza makambo ya bulematere nake nasali mosala so eza makambo bato bakosala bakokotobaka bisika nake nasali mosala mosu mpenza tomoni mwa moke tokeka tobangisi ye biso moko tobotola eloko ya bulematere lokwa alobi nakende kuna na nini na rai bato moko baotonga balabala ntango nake natelemeli bango balongoli ntango baki bakaninga bazongeli tete soko bi otunga pete omuke bai bala wana ndenge badeba politique epai ya papa na biso sango d'abord lelo yebi ke mwa moka yango eza anniversaire na yo naotobima awa anniversaire ekei moko misato wana préféré na remercie yo nayembelo ata nzembo po na ndima eteke moyo tozala na elongo joyeux anniversaire joyeux anniversaire joyeux Le jour où on a fait 3 Just qu'on va se voir. Les cartes que je vous ai données, je l'ai perdu, c'est ça que tu m'as fait voir. Qui vient? Il est pas tout. Just qu'on va mettre un mot, on dit un mètre. Chaque jour. Je verrai ça, je verrai tout le temps. Ils ont pas 2000, 3000 francs. Ils ont des dépenses. 2000 francs. Bon voilà. Donc on n'est pas donc je viens en conduire au biseau. Il est où? À l'intérieur. Il n'y a pas de corona, mais distance 1 mètre toujours on les respecte. Coco. Oui, je pense. Coco.
Bonjour mamie. Vous allez bien? Vous avez déjà table? Oh. Honorable, bonjour. Oh, Raphaël. On t'a une surprise. Hello. Comme nous n'avons pas là, vous êtes la journée pas là. Tu as maman a mis ça. Moteke. Oui, tata Moluba, Moluba. Nalia Moteke, Kobana Libandela Sanza, Tesuga Sanza. Madame Asiga, attends, nous sommes avec les Sanga de Moteke. Non, on a Moteke. Ça dit que tu vas inviter aux gens qui le roi du boss. Moteke. Non, Moteke, ça te relie à tête. Bon, la relie à tête, c'est pas ça. On a Pondo. Ok. On a Pondo. Monsieur Panda, Shimani Matamba. Shimani, Kaleji. Matamba aussi, hein. On peut dire Matamba, mais on dit Kaleji. Kaleji, Matamba et tout ça. Donc chez nous, le pas dans Isso. Ce qu'on l'a belinga biloko. Olambi penzo, bomi pendanzo, tolambi olambi. Si quoi, olambelinga n'est que mon souvenir, tout va y il y a Ngombe. Olambi est Ngombe. Il faut aussi que l'une des pembenités. Il va battre et les abonnés. Ok. Il faut l'accompagner là. Ndunda. Bitekuteku, tona. Na dongo dongo to na matembele to na pondu moluba soko ndunde ya pembeni makasi ya pembeni te tina kulea te omoni esinge makasi ya pembeni po soko landi malamu epana biso baluba mosuni ya mingi te epana biso nyama zamba ya mingi te po zamba ya mingi te nini oyo mpe oyo mbisi mpe ya mingi te yango monaka baluba baliaka mingi to benga ngoboyi na lingala kombo ekima ngai Djiboudjibou. na benga ngoboyi na lingala non balo aliaka mingi ba insecte banyama mike soit libota na bango nyonso wana na lokota ifase to benga insecte yango na koluka na lingala moni moluba aliaka mankenena aliaka soa zo babengaka ndonge moluba aliaka makelele moni Président Jimmy n'a pas place Nayo. Aujourd'hui, merci. Moi, je vais faire l'assistance. C'est comme tout le temps. On aura donné en fonction de la mesa. Ok. Alors, on s'est servir, je crois. Sani yango. nazo félicité na wana nazokumbanga wana nazokumba yo ozolia fani wana ti osilisi otondi aya kumbi yo lisusu kendoso ongamene na set Bon appétit. Vas-y. Pourquoi tu... C'est ça. C'est couvert là, pourquoi tu ne lèves? Ne dépasse pas ici pour Raphaël. Il est couvert là. Ah, toi tu ouvert. D'habitude c'est comme ça, et les grands gars, la équipe Nayo, la Batou Nayo, regarde mon côté. Regarde mon côté, nous sommes en train de faire des choses. On est en équipe. Biso baluba. Bana bakoli bongote bakoli ko ndele bakolo bela na lokota li fase papa. Biso pa biso baluba bakolo soso. Ndele biso to ya penza te lokola ya. Au moins ki bakudio. Ezali a. Babotala biso mo botala biso zomi na moko. Golia ki bakudio batie na mesa. Au moins batia bilo makambo sala kwa mondele ko sa sana mchalo ya te. Golia na sana wana sana pondu ko fufu moto pondu moto kuna moto maboko awe teli moto kwa makila te tanga ndebo kolia wana soki ka kolobi yo dundu mosunia babitele mission yo ngo bani
Tétango Golia, autant mon nom. Oh, autant la belle ici au Golia. Père au monde, et à le quoi, au Golia, le quoi, va tant si bien dans la classe. Tant on a pour tout cas, pour tout Golia qui va coûter mon conduite. Na kotoka pondu esikanga na kolia na kopusa na kate to kando kuta na katikati. Mwani. Biso kolile mwanga ya kafufu. Mikonyo sona na Jimmy na Ricky. Yes, gaiza po kelasi ya lite ya motambo ya. De bana kelasi. Mbonga na mingi ya zate. Il vous arrive également en tant que père et à famille, en famille. Attends, là-bas, ah, mingi, bango bazaka bilo mwana ngaite. Bango bana lelo ya bango. Donc parce que on bilia obligé de revenir balinga de. Bango bana bilia, on met. Même oh, non na bango o yebisa bango sa nyos ba wekate. Bango balinga bilo ba kokalinga ya kotumba. Soso na ba kalini na makemba ndani. Ngawa na liate. Bon appétit. Mais tout le monde est au pied, nous sommes chrétiens, on va même nous sommes chrétiens. Mais au sein de l'élité, tout le monde il y a un lobby. Oh, on a lobby, on a ça, mon thème, pas un jambe, il y a un moté. Yo, bandi, nous sommes dans le salaire, la politique, ma casse, nous sommes. Soit on a boyambité au Bogate. Boyambité au Bogate, on a mis à toloté, on a mis à batoté. On a mis à batoté. Nous avons fait votre musée, bon, téléphone, il m'a dit attends, la bolo, mais ça vous dit à la montée. Ah bon? Bateau évité, bateau dans le fond de la banque, on va faire un extrait à bateau belé pour nous comme. Bateau dans le fond de la banque, tout le monde vient. Est-ce que vous boniez d'abord Bolo aujourd'hui? Est-ce que les vidéos vous avez dit à Bolo? Bolo, yali. Yo ndo mesani na Golia na mesa boy na wasani kuna Bolo pour zaki vibo. Ça n'est pas. Moi, mais ça a mangé pour été. Pourquoi mettre ça dans le thé quand tu mets ça dedans? Dans la mratongo, on a la mratongo. Mon gatongo, monsieur. Avec vos soins, le soir sur les mêmes mots. On va tomber à belé. Mon tombe ici. Bateau va y avoir posé des bas. Nous, on a un le score au chocolat. Et ce n'est pas qu'à ça va te belé. On a dans le somatin, mon gros. On a un bateau, on a un seconde. Nako mwana moto otina boloko na ye na ndako ovanda. Ye moto ose sana. Ye abimi pe. Ye peto bimi na ye. Kolo 7 minutes. Mon commandant Joseph Seman. To yagi na ye na ndako ava. Kwa mita lui est-ce qu'on commis akomi wa ndako na ye. Asa isina mingi. Esa na ye sanda nyoso. Ye moto kolambela ngai moto asele na makambo nyoso. Asa komi. Donc azaki moto oyebani kaka kuna to atalaki na politique to toyebani osali famille mosusu kuna libota mobimba ye moto aosuna ngai akende otaba ndeko na ye azali kuna akoya na poko ntango toko tambwaka tambolaka andapeli ngai abe akoya na poko ozala moki na ntongo wana asungi ngai batieli ngai katini ya mai akei na sokoli na sisi ateli ngai eloko akolia na ntongo kuna na nakolia mingi oyo babengaka kwakere nadia mo eloko yo moto omesana na moteke te ngai atongo azaka moteke te na ntongo mingimingi na bima abe boye kazoyebi kuna kovanda esika moko nzala eloko basalela te yango basalelanga kwakere basalenga kwakere na mwa lipa mwa mingi na ntongo na ye balamba biloko wana ndako ya moteke makayabo pondu balambi ngonga kuna ata ngonga ya nzanga to ngonga ya nsima ya nzanga moke biloko ebeli tolia na pokwa so mokwana oki mwa nza soli nzala azali na pene tala moto azaki biloko nanga oyo toutine boloko tala babi natangaka komona ye wana
Joseph Gémani, tu retournes pour l'eau. Pas le cœur. Donc, à combien à sa famille là? Il bon temps à moi, il est tout le monde. À combien il est sur moi? Il y a mon tassoumi, il faut qu'il était dans le moi, un peu quand même, il va rappeler un gratté. Madame, mon soutien, ma maman doit gratté. Et à ma moto, on va en gagne, à rouler battre le moto, à Kamala, moto à Kamabé. À Kabula, Ninga, Totenga, Gourmamoti. Au moni, Ngaï na osa, oh, motema Ngaï Botinda, pour la Simbingaï na Sali. Yeso koyete mbela nyoka na bolo. Non to ye. Pe, ngam saki yote na boko na bela kimi. Tama kende boloko. Na ko bela, estoma makasi. Na badaki na boli bande batini na boloko na ko bela. Kaso yebi ko na ngine tumba. Moral na na ko la sabi no tete na ko bela. Banguna na ngai banga ba sepela ya harmoni. Ye wana bele akolela. Abeli mingi moto ko sunga ngai. Bakisi na nga kopesa na kisi ya komela tama na yako etongeli babimisa ngai po bakangai ngai na nzela ya mabe bakokele mabe te babimisa ngai bakomosala ngai zongulu te ngai na moto abundaka na nzela bapeni ya demokrasia natali eloko nini nakosala natiaka pe eloko moko na kelebela soko libanda nakobima na beleli natamboli bato bawinga nana boloko monduki nana nango nakolela yango nasali. Est-ce que vous avez passé pour un jour? Ah, passé, elle est passée. Est-ce que comment à un moment donné, un moment pour sortir à combat, est-ce que vous est arrivé na tumba so kana ngoma muso mwe kwa bolembo ko titama kasi ta moment mo tumba tango bolembo ko tala nesi makakashi kuya il est venu bando remonter au moral et monter sur ma carte tango na ko mona bato libanda ba ko yemba ba ko loba na bi bato nyonso so na telemite pasi ba ko lela ko nanya ko akobondisa bango akokonsole bango tant on entend entendre que peut kuna to appelle entendre que to bona na kutaba ninga bato bakolela moke bai ba ko bela bato nyonso songa na limi ba wele pa na o eti bananga ite banga ba pesi na mosala yango na ko zuma simate pe mingi na bisayo soko na ne tumba ali bisangai ezati ke na saka losambo ya bato bakufa na kanjara mingi mama moboti na ngai tango bakanga ngai mbala leki pona sambo loko wana ya bakala sanga zomi na moto tango bakanga ngai na bimi boloko ebe ba mama mosusu mwana kote boko bongo apelisa yo tikali makambo oyo ta baninga bakoluka misolo te mama na ngata bimi boloko azwi moto na chani pikana aleli makasi aleli tina nga mongoma ya mifitani ntango atombo ye moto atali nga abi na nga ya tuluba abi odi tuluba abi oali elombe etika nga te na moto akufa siko oyo akenda so natiki etumba na ozali so tuluba te mama na ngai epai azali akolela natiki etumba te donc ça source va motivation la tigate so la vandi la kalite ya kenda so la kina bomo na gogo no bona ya bi na lembi okela nga mana to ya sa kenda mukumba tigela nga isiko na kolongola yango ndengeni nyuma na nga yaki pasi mingi pona yepo tanga kila site autaka mboka ayeki sasa ayeli bala epa ya tata na nga za bomo mangaki moto etumba alingaka makambo te mboka ebongwana mpo aboti biso ebele bana batangi kelasi kati misala malonga te alingaki parti politique te mboka ebonga ata bisi bana kelasi na pasi na otinda bango na kelasi ya mbongo ya mapa bana basili kelasi poto bandeko yango ebele batangi moko asasi na ebe te mpe ala ingénieur
mosusu asisi na William Butu aza avocat mosusu asisi na Estan ya mwasi ya kulutonga na landi na Estem oyo ya mwasi aye na nsima na ngai ya asisi na ULK moto ya mama boti banebele mosusu na moko mosusu ya mwasi ya asisi na yesi bana wana nyonso basili kelasi mosala malonga te mosala te bao bana mosala lifuta malonga te yango mama na nga azali moto ya opposition aosaka te alingaki etumba ye nde mpenza akopesanga moto makasi ya bibunda mwana nga mboki bomwana papa siko azalaki mpe kaka moto aopusa aotinda papa aka moto pembeni na ye nde pesi alingi nde pesi akendaka te kasi alingi nde pesi ntango natomboka bato ayi nde pesi omona bengai naisi kokota makambo wana basima na ye bisoki ye na combo baninga na ye ayi nde pesi bakobisa ye mwana na yo mosala na ye beni kososola ye nde pesi na bakonzi ayi nde pesi na instamike abengai nayebisi soki ntokamboka na yo te mota makambo na ngai donc bizarrement yo oza na opposition mais papa azali moto ya idps ekobasapea moto ya idps tete idps akendaka mpe ali na kala te kasi motema na ye aka pembeni ya idps ya moto ya changement toyokana na ye mpo biso bazoto ya bato ya changement kasi bamosusu ekomaka ya tie idps mingi so baninga na ye so mokwana tuti bango biloko mpenza ye ebi ntango natutaka bango to idps natuti bango biloko mpena makambo ya papa matanga osama mapamba te bakonza mboka bakomi kobunda kosopa anima ya moto kofingana wana ntango natutaka bango baninga na ye bayekolelela ye mwana na yo alekisi ndako bibotu bato ya idps nga na bango to bandeko nga aza na bolingo ya bango mingi naye na kanda na bango mpo bango tobundaka bango babongola mboka oyo bango bakosala ekouta epa na bango te oyo félix aosala ekouta epa na ye te oke kokende nzela moko na tata moko boye tata wana ake kokotisa banda kala nakoyebisa bino botikani tata oyo akobomisa bino ye wana abomisi bango te tata wana omoni te tata wana alingi bomoi alingi mituka alingi mbongo nga na vanda na ye ye amoto ya bana kisaka bina bongo notre staff amoto staff mituka mbongo aya bongo nayebisaka bango lelo tokamela yango oti makambo asoto moto esukiwa nayebisaka bango te tozomela d'abord nani na oyo ya prison koba makambo mosusu ya politique d'abord na prison moment le plus difficile il y a eu la prison ezalaki na boloko pasi esalinga mingi osaki ya makasi oyo liboso pasi oyo nalaki nango mingi eya pasi ya ngai te mpo ntango wana esila pasi okokanisa su te po songo okanisa okufi nde okoka te pasi mingi naokanisa baninga oyo bakobunda mpo na ngai bakonyokama nakobimaka te ekosala bango pasi nakoyoka pasi wana na pasi ya bato ya boloko na boloko bato basika kolala te baza ya kotonda bakolala na lokola ya mbinzo moto likolo ya moninga eloko bakolia te vungule eloko balamba mabe ekosalanga pasi ya motema mbala nyonso so natemi bakobelela honorable okosunga ndenge nini eloko okopesa lobi oza nango pe te ate opesi okopesa bango nyonso ekosalanga pasi kasi naka komibondisa motema nakose console ntango bakotala pasi ya bato boloko ngai eya pasi ya boloko te ya pasi ya kongo libanda eza mpe kaka boye yango ekotinda biso tokoba litumba wana na mibondisi motema moke kasi pasi nayekoyoka mingi na boloko nayekoka pasi ntango cour supreme akati lika mpo na bondi mingi makasi bato bayeba te tumbaki makasi nake na conseil d'état cour de cassation bato bakoyebisanga babi benga be tata wana oyo tata ya misolo oyo tata alingi staff fo obengi ye te osengi ye bolingisi te okoma boloko te ngambi okuta nakokoboma etumba nanga te nakobunda
Nenga na so na pe na tata mwasi na ngai. Po tata mwasi na ngai koyebisa ngai. Ke moto akumbaka moto wana motuka. Oyo bobina lokota évangile chauffeur na ye. Akoki yo na ye. Ayebisaki ye te. Advoya mema ye pa moto wana. Atini mabe pa mwasi na ngai. Tata mwasi na ngai. Nayebisi tata mwasi na ngai soko meki liboteka bwana. Parce que koya tango bakati likambo motuma abundaki na conseil d'état cour de cassation na cour de cassation bakataki mwa malamu kasi likambo mbilinga mbingi ezoyeba na nzela te na cour conseil bakati ya ebotrene mokebali mokanaki ye na nzela ya lokuta oyebi etumba nyonso elekaka na moto ntango bakanaki nga na beki na ye boloko na mitisaki nazala ni moto ya boloko mpe na sina milobelaki ata mibu misato na kosala yango ntango cour constitution ya kati likambo bazozwa ya likolo nalongoli na moto na ngai te na moto boloko nabi aboloko esili ekomi nakobima etungi 5 mois bamosusu bato bakoya libanda banda tungu bazoyebisanga bato bakuna lo moto de pokwa akobima nabimi te bato wana babimi ndako pesaki nga pasi bato bakonyokwama okomwa bato bayebanda ntongo bazela yo ntango bajuyo bazonga na yo te baozonga boni sanza mibale ya suka oyo boloko na ngai yaki pasi makasi boloko yaki pasi na ndenge bakosala te bakolinga obimisanga te bazuza likolo oyo ya suka basi bakati likambo ekopesanga kanda omoni so okanda na emati mingi ekosala lokwa ekosala nzoto malamu te okomi mitu na sika nasala nini naluka mandoki nasala nini nga mpe bituma mandoki nayebi te biso bituma be ya mobongo na mboka na ngai moko bakosanga makambo moko esaka pasi mboka na ngai félix oyo alobaka te ya état de droit mpe bato mosusu baoleka na etandeke nde baopesa okanda babi état ifélix te quand un arrêt de la cour constitutionnelle n'est pas appliqué ça ne regarde pas le président de la République ye arrêt oyo etia ye kuna eza rani oyo etie ye kuna ntango bato ya cour constitutionnelle misaki arrêt wana tokoki kozwa sanza motoba mpo batia ye na libonga to batiaki ye mbamo mpo na nini yanga ekomi sanza mibale mpe avandi na ye akoba mpe état de droit ya wapi na mobeko ya cour constitutionnelle babi les arrêts de la cour constitutionnelle sont immédiatement exécutoire. On dit immédiatement dans mon côté français. As-tu beaucoup de pour la bonne Congote? As-tu beaucoup de bon macaron sous? Ah, peut-être que Maxali a coup constitution, batin de la gare. Pour mon intérêt, mon bec, on voit mon beau sauter. Ce qu'on a coup constitution, attends les cambos Mokebaï, attends les cambos Paka. Il y a son bakotine dans le casa mon qu'on a pas tata mon konyamboka. Bakotine dans la bakondia. Parlement la continue à continuer pour boyer battre bakati toi qui mukanda alors abia ko ça babi ba ko ça ngam ko bala ki sangata ba bokonji na ko yibisa mba ko suka ngai na bisi bango o ba ko ça ba ke ba ko futa ngana na kanda muto tena ko la ka muto mabete o to ça ga se futa mangase Félix Azabo on a yibisi yo Félix wa mokonji oza mokonji suka te okoza moko suka te esiko ozali ngape na kokoma wana te nalobi na yo nayebisi ye esiko oyali ngape na kokoma eloko soko olongoli ye kombo ya tata na ye eloko moko asaki mpo ekoma wana yali te nakoloba na yo tika naloba na yo ngape na makoki ya kokoma oyoki ngai so tokomi wana eya mpona bolamu mpona kosalela ngai mboka eya te bokomi wa mpona kosala nko moto mobeko ebimi batika ye ozwi ye sanza mibale loko antaba na bino nko pe bo apena lolendo boko ma pe bolati bakazaka bakekele boko monte ba bakonja nini bakonja sika bato bana pasi na yebisi ye esika ya yebate ngai pe na bakoki akoma ayebaka yango po akoma wana akendaka te kosimba nzambala ya papa ngai pe na bakoki akoma na loko yebisa ofeli nko kosalaka kebaka na yango mokili ya mbanga ntaba nakoyebisa ye kebaka na yango mokili ya mbanga ntaba oyoki ngai totikani nko tobongisa kombo tokana malembe so nasali mabe kokainga na nzela mibeko wabika
nga na banga la mibe okainga na nzela lokuta eloko liboso na nzela lokuta ya Godin point mosusu ye wana ye nakoyebisa ezalaka na kimia ya Godin ya yo nano na lobi te koyoka nayebisaka yo natunaka yo so bunda nano bunda te etumbe bani bongama nano nabimisi mandoki te okoyoka ebando beta tongo te pokwa ndeko na mwa abenga ngo postura na renga kaka boy toko banda tongo te pokwa ekotokela yo nayebisaka yo na nakaki yo oso kweye na likambo moko kuko so ya kwesio na kosenga yo na malembe ofuta miso na ngai ya sanza zone soko futi yango te okokwemba lisusu na conseil d'état kala te okokwa lisusu yamba mibale na kosenga futa mbongo na ngai malembe soko alinga yoka soni yamba mibale te na kokoso soni yamba mibale conseil d'état okokweya mobeko ekomami wapi bakata moto mbongo sanza zone na mibale 12 mois ikomoma esika nini osoyoka yango bakata moto sanza misolo ya lifuta nana mwasi na bano ya omoni mwasi bano nana bandeko question on a peu mon tournandé au ça pour s'organiser il y a tout ce temps pendant 12 mois vous avez un salaire té aux invités pour ça moi quoi ne tumbo na ko bunda soko ko bunda ba imboko comme le quoi ndeke ola lanzala te babinde kalona te ala lanzala te ne tumbo ngala ko bunda ola lanzala te ola lanzala ne tumbo so mo sale ba imboko ba yo kolomba ba imboko ba ni manga tete etumbana zonga si ovanda oyaye na tukumi bale oyaye na zone yango na kopita na penzela mosuna bakonzi na ngai ya lamuka bakonzi na ngai bato bakate na zaka malamu na katumbi te nayebaka te soki outela bango mpona malamu na katumbi te amo atiki ngai ata moke te atiki ngai ata moke te bakonzi na ngai lamuka fayulu katumbi mozito batiki ngai te bayimboka bato mosusu banani bato na bandeko na ngai ade bango babengaka ngai te ngai mpe nabengaka bango te ponga nabombaka te babengaka ngai te banda kaka nakoma motindami ngai na bango ekoma balakisa babengaka orange bango ngambo ngai mpe ngambo namilelaka te bango mpe bamilela te ngai na bango toaka orange babengaka ngai te ngai mpe nabengaka bango te mabe eza epa nani soki epa na ngai mokolo oyo tokoba te totunana ekoyala nde mokolo wana ngai navanda na ngai nakokoba na etumba na ngai baoyo batikali bapesi nga makasi ebele bamama mosusu mama okoya kotala yo mama awuti bandali nakotalakisa yo nimero na ye na tshombo mama Astrid Aine banda na bimi boloko na bengi ete makambo elekaka ebele akobenga yakoya nakotaliso ye mama wana awuti banda ya kotala ngai atongaka oyeba ye kopesa nga misolo boni 1000 francs komba koto moko ya lokwa mama apesaka sengi na biblia eza elembo monene bolingo bamama bongo baleki ebele bato ya diaspora apesi yo 1000 francs aye kotala nga po apesa nga 1000 francs wana eza 1000 francs te alima pamboli nde yango na biki na yango bato ya poto diaspora batilinga te mingimingi na nzela ya mama Tatiana nakotinda mwakama mitano mwatuku mitano bato ya diaspora batilinga te bamosu batindi te na basumisi na mwa elamba bayenga na boloko etumba nako nde naye koyeba te na etumba nanga malamu pomba mosu na etumba nyonso mwa koyimayima ekotaka okomituna etumbu nako bunda ya bato bakoyeba tina naye koyeba te bato bayebi tina koleka tenga moko po basungi ngai ya kosaka nazangi eloko te tala wata motoke toli pondu bana bakendaki kelasi naoki bato bakoba bane bakonyokwama bana bakendaki kelasi batikaki konyokwama te bakei kelasi motuka eza libanda na bato na ngai ya mosala baalaki na nyonso bandeko bakosunga na suka sanda bango mpe bakozwa limere oyebi te na boloko nazali kolia na bato ata zomi mikolo nyonso nakolia ata na bato zomi na mwa misolo bandeko bakopesa nga nga mpe nakoka
nakolia bato nyonso baki pembeni na ngai nakolia na bango ko ko sa bato zomi o to kolia ke na o ba ko pesa ngai ba o ba na nga to la ke sika moko baza kozanga ba na bato ba ko taka bango te to kolia na bango na kwa kozanga te po ali etumba na ngai te ba kolo etumba babaki lokola godin po ya kati yo misolo to kotalisa yo te biso bato tindaki yo na nini na ndako wana babengi asamble bakolo etumba bango babiloko mbongo totindaka kuna po ya mbongo abayi mboka ya mbongo moto te ya mbongo na ye gode te ya mabonza ya lingomba na ye wana te ya bato kama wana mwa liso ne ya ndeko abengaka lingomba soko obenga ngo nini eglise Satan, image du Satan, image de l'éternel, image du Satan. Moto wana za nzambe. Il est mauvais. Cet homme-là n'a pas Dieu avec lui. Un homme de Dieu ne peut pas être comme ça. Il n'a pas Dieu. Godé, je te dis, tu n'as pas Dieu, tu te trompes. Et je le dis à tes fidèles. Bakomi kosa, à Satan, à Nzambe, Mukata. Wa monte ma beko le kabiso wa tomoki. Biso to madame koleka. O Satan na Nzambe te, wa mabe. Mabe ko sa na sambe na nango nyonso. Na ko bimisa ba kisa ba. Nyonso ko sa. Na ko zana à présent. Miko nyonso na kina masango nyonso. Naza nango na mikala. Na ebisi na nango na mikode po na nango na mikala. Bana kisa ba ko yeba okala. Na ko no malembe. Mobeko oyo kumbaka biso na assemblée provinciale ya Kisasa. Kombo na ngo règlement intérieur. Yo ali mokonzi assemblée provinciale. Ozana ni mimi ya règlement intérieur. Ya liboso opesi na etumo sanza zomi na mibali na tia lokolo na assemblée te. Au comité vu le procès verbal wana na mwazo yango telelo na komela godé poi parle au quinois répond au quinois. J'ai écrit pour demander le procès verbal depuis juin 2019. Wapi procès verbal wapi yango godé poi moto na lokuta menteur, tu n'as pas Dieu. Où est le procès verbal évoqué dans la décision de ma suspension? Il est où? Montre-le au Kino. Le fameux procès verbal évoqué dans la décision de ma suspension le 3 juin 2019. Il est où? Violation flagrante du règlement intérieur. Nabino baninga na ya bureau. Bato ba ko benga bango ba juriste batami beko. Soko goda sali bosuto na ye bango ba ye à côté de la carte, Mawana Bino, les membres du bureau. Pitié pour vous. Bato ya plénière, majorité, Mawana Bango, So Goda Sebosuto. Et Bango Soki, Assemblée provinciale qui ça, Boyebi Kobanga Mibeko ya Bisote, règlement intérieur. Si vous Banga ni, et nous on y bosse qui ça. Godé viole le règlement intérieur et la majorité cautionne. Les bureaux cautionnent, la majorité cautionne. C'est regrettable. N'a la caroline, pour y salir. Kolanda bato wana te majorité wana ngana na maele ya mpeso mpesi ko ya na posa majorité wana te na sina émission yango na bina yo na dwi sango te goda longo imité na ngai na maele tumbo na nango na bimisi sango wana po ye ba palisa ngo babenga ye batuna na sale obenga lokota français fuite goda le kina top habito longo ye imité ya solo aide-moi là c'est compliqué na comment Abi Godé olobi na top Congo to longo imité na ngai. Tindela nga mokanda wa. Tele lo tindela nga moto na lokuta. Non, là on notifié. Je n'ai jamais été notifié. Jusqu'aujourd'hui. Mobeko mokanda wana bazo ki tala kine. Tala kingai. Abombeli yango tata na eto mama na. Yaki tata na eto ya poko na. Abombeli ko mona. Na bi tindela nga mokanda na tile lo tindela nga moto. Tile Moto Nzambe un homme de Dieu peut faire ça. Tu mens, tu violes le règlement intérieur, tu dissimules les documents de l'Assemblée provinciale de Kinshasa. Tel le président de Békou. Donc il y a un monde encore du salut. Tes motos, bon Nzambe ou Anezaya. Babetelinga liso, babita moto Nzambe na Tama Kambogodé pour ça. Abengani moto. Na lingomba na abiyoko loko aboye koya ka su lingomba siko loko mondimi alingi lingomba mingi mokolo yenga ye mondimi ye akoti lingomba lingomba ta singi bolimbisi akote amoni moto abengalaki
atelemi akei ta zwe na litoyi liboso bato yo oyaka lisusu te godempo obi wana moto na nzambe wana moto na nzambe moto wana abomi assemblée provinciale ya Kisasa natunaka likambo te natuna mpo na wana mikanda nango godempo ndako oyo okotonga na assemblée provinciale mobeko elobi te esengi appel d'offre wapa appel d'offre osali okokosa procédure d'urgence. Quelle procédure d'urgence? En matière de construction, il y a un d'accord. Un bâtiment, sa construction prend 1 an, 2 ans. Il y a un d'accord au Tonga, la Lombango, pour même un bateau à coronavirus. Il y a un bâtiment pour le personnel. Moi, je appelle d'offre. Ce que bien monté, mais quand on a un appel d'offre. Alors, nakoyebisa yo nakotuna ye natuni nana biloko ebele ya liboso na bandi sika na bandi kobimisa moko appel d'offre le bâtiment oyo akotonga natuni ye côté point où est l'appel d'offre où est l'appel d'offre fausse procédure d'urgence j'ai tous les documents na makanda nyonso na bisu ya habité abandi te ko na boloko il y a un bateau super à tout le monde tout le temps il y a des salles côté pour les autres côté ne essayer à comprendre mon pandisa et tout ça mon pandisa nazali kaka kolobana na yo ko etema na boloko bato ba ko kufa ba ko bomba sa na bimisi yango na ba kombo ya bato nyonso na bimisi yango te na bimisi yango moto mosusu za ko ba bia za capitaine ya Demiap tant on a bimisi biloko pona bomba na kite na ko bomba na nini abengi ngai na komi pe na bitata yo moto bengi singa ba ko singa te mokonja prison moto bengi singa alinga bangi sangai abi omoni makambo bimisi nga bitata ubiki na ye opona ebaki te kezali ndana na boloko bato ba ko bengi sanga ya ba konjo ba bengi na lokota français les autorités pénitentiaires ba konjo yo moto a Demiap renseignement militaire yo na ngai kamboni nena tindi bengi sanga keba na yo alobi okolo ba po ya député toko ba comme citoyen ko bengi sanga ite keba na yo pe pona talisa yo tena voilà quand ça boloko na boloko kuna akosanga ni soki pe kande leki ya mabe moto te akoma molimo ya boma molimo na ebisi ye pona talisa yo ke mangungu na yo bengi singa za pamba oyo tolobi na yo ne obengi singa na ko bisa mba panisa mba ko loba yango na bimi pe wana na ebisi bango na biboko manya pesi kombo na ye amadi amboko mamadi abengi senga pote ya bangi sangai to comme la souka il y a ni tobi un peu to vanda libanda to vanda mai na senga attendons pour me Simon salut le meilleur bon nana matana moi te quoi en confinement, comment ça se passe? Non, ça c'est en famille. C'est vraiment vos amis. Mes amis d'enfance. Ah ok. Oh, on a banni la ok, depuis au moins là. Au moins. Yes, Simon Monde. Ah ok. Donc ça la banni quand on connaît avant aussi les autres. Il y a qui me souda. Bango ba ko na kango. Ba ki ba mabe. Na to ko. So ba kangi yo ba bentu. Ba ta souda. Bango ba ki mo bulu ba ko tambola lingomba. OK. Biso bana lingwa ponga la bote bingwa na ko lingwa. Toko kenda kuna na ka ko buka manga. Obeta motope ba mosuto ko mosuto awa mosuto mai mo ga ba mai mosuto umwe sika batongi la inspection générale mai ezaka na ko so so boko so ba ngo ba ngombe be to ba ngo ko ya na milangi bilo na soda pakati okola tena bila musika oso ba ngo ba yeba kuti bilamba bilo ko ko so hotel ya ba pembeni autobé bien mal mais bon on entend mutaka mais c'est une famille aujourd'hui où est-ce qu'elle vraiment du là ko ina baba la isangi ina ba ana lingwa et pas papa mais isangi 278 ina na baba
teka Simon na mabali ngana kola isangi kasi na kolekisaka ngonga mingi na libelo oh bana kisaka benga kije okay na kije na biso na ba camarade on so anti lelo boza mamo ebele bana kisasa moko za kia na za polo mwana lito mogote yaki nesika to vente benga ngoi bete institut banda tongo so bona mwe masolo ni mo no beta masolo tonso so bona mwe tongo vandi na sanzete banda tongo te poko bo pusana be moyo ko kenda be ko tindika bo comment on s'est détaché ce qu'on a monté dans l'amitié on a la fraternité on a beaucoup mal à l'université comme les journalistes na sisi na communauté to zangi ko vanda bongo ti na poko bo sei moi on a vu moteki na mwa kama na mwa fufu tala moteke bokola bokosoma madesu epa bamamongo ateka oba obengaka lelo malewa nayebi te ngonga to obenga monini malewa te ezalaki ebele lokwa lelo te tosomba ta madesu pas Macaro. Ah, on a boudé. Maman m'a dit à la bande Zombo. Oh, prends la zone, papi. Pas maman, non, qu'on coûte à Zombo. Au moins, Zombo, Zombo, là, on va faire un beau style. C'est mon gars, Bisso, aïe, ça qui a mon bon volet, Bisso. Oui, il y a moi, Missala. Qu'on le compte à Babilo, le voit ma cope. Ma cope, va te gagner 5 gaz. So, on le compte à Ango, à Sokole, à Boatek. Pas tout le monde, Somba. Il y a quelqu'un. Zombo, on a tabo. Donc on a des lois à 2000 francs pour son bango pas. J'espère que vous êtes sur Swabi, Nzombo, au moins vous savez la bien le grand marqué. Tant que vous voulez aussi d'abord. Et il est dans la monnaie, à bien la missouni, bombani sima, ou un banga, dans la missouni. Bisous quand tout ça, la nion, ce sont aussi moi missouni. Ok, pas Macao. Au collège Nzombo. 7h du matin. Ok. Au collège Nzombo, maman Guazaga, wana. Ayebanaga lingwa mobimba. Pokala. Ba restaurant ezaki ya kotanga so mama na restaurant soki olamba sango ekei bato nyonso bakoyebana kasi sikoyo mpasi ekomi na mboka moto nyonso akomi na mbongo na ndako na ye moto nyonso akomosala leo nde yango wana est-ce que ndenge nini ekomaki sikoyo kose détaché peut-être na baamitié na yo to soit ezalaki kaka bozalaki kaka na amitié okomi journaliste ezalaki ndeni fréquentation na yo etikalaka ndenge moko sika kelasi ntango ekomi kelasi ya likolo okenda kelasi na baninga boyo omona na poko otikalika olamba kaka fufu bongo te wana osalisi bongo te bongo ya kelasi ekomoswa ongonga ebele te ntango na bandi kelasi ntango na silisi kelasi ya misato bamoko nakei na oyo babengi stage na soft epa ya kiki bato babaka mingi nga na yeba okoma lokota ya liface soki otie nga na bato batiaka monoko wana batema te. Moi j'ai été directeur de rédaction du son, j'ai dirigé des gens balicencié bato ebele nga na yebi mosala ya kokoma liface ya kosaka te bato batiaka monoko wana mosika bayawa pesa ya lokasa bongo tokoma omona ata liface ya koloba na monoko ata makambo ya mokili tia boye tomisama ye totala ebele bakobana maplome ebele so bakoka na oyo eza na bongo nde nakei na soft mbala moko batungaka mosala nsima ya mobu moko pamba batungaka mosala mpona mayele nsima mobu moko nakomi rédacteur ya chef na ntango mobutu soft eyalaki lokasa ya yambo na kongo ya yambo moko ekotema yango te nakomi rédacteur ya chef te wana aka na lokasa na kinkai kokoma ministre na suka ya mobutu na mobukoto moko na kama wana na 1997 nga na bani ya soft na 94 te ntango mobutu akwei kaki na soft kinki akei mpo akendaka na bato ya mobutu tokomi na le soft na ndeko kile bapoka maisi ye moto atu soft tokomi le soft nga se mosala kisasa ya bopanisango nakomi mikandawa nakoma nasala article moko assemblée nationale eningana oyo article ya absentéisme eningana assemblée nationale basala commission mo mpona kobengisa nani bato bakoyebaki citoyen nakoka bato bakoloba baonana maploma 15 ya nini chaque domaine de connaissance est très vaste toi tu vas avoir 15 diplômes
et maîtriser tous ces domaines de connaissances. Tu veux impressionner qui, monsieur? Tu veux impressionner qui? Impressionner qui? Chaque domaine de connaissances, quand on a aussi droit constitutionnel, et à telle monnaie, droit pénal, telle monnaie, yo pénaliste, constitutionnaliste, civiliste, kaka yo. Non pas pour nous. Koko Sanani, tu veux impressionner qui? Kendo bangi ça va toi. Il y a l'ingomba na ba kama ya famba wana. Tu veux impressionner. Après les sortes, vous avez ma ploma ya mikuse. Ma ploma ya kasi ya kelasi ya mulaite. Na peso moto wana ko batama po matsomo ya mitamo. Ana moko o etani makama mibeko. Atu ngoboni. J'ai besoin d'un coca aussi. Tu sais tout le monde toi. Oyo okoti au sein de la troisième cycle en droit. J'ai fait diplôme en droit. Chaque domaine de connaissance est vaste, mon cher. Vaste. Hein? Toi, tu es devenu un encyclopédie. Il y a un diplôme, il y a un diplôme. Après les softs, les softs, moi, biso za ko lobate. Ce côté que la question est comment au moto comment. Okinga la scène les softs et la scène potentiel. Na umela kama mtu. Soko ni ngwe maele na ngai. Oba na ukiba ko papola papa. Boko no tuna kinki mo. C'est l'un des grands journalistes du pays. Vous avez toujours une bonne relation jusqu'à aujourd'hui, la Kinké? Madame, voilà, papa, français, maître à penser, hier, mon accent à Moussa. Pour naïf, ça va sonner mon salaire, papa, il s'en va. Bon, il s'en va, il a mis mon temps de Kinké. Ataza, ma belle, na mon salaire, c'est le meilleur d'entre nous. Hier, mon accent à Moussa. Si beaucoup de tout, bon, tout n'a qui va me chuter. Quand ça n'est pas qui va me chuter. Kibambi Chipton, Liboso de Numérica et comme étant de Kien, les Aka Lukasa, c'était un journal. Moi j'ai travaillé là-bas comme secrétaire de beaucoup de tout de rédaction. Beaucoup de Kibambi, beaucoup de Naye, Bakolo, Bahebi Moussala, Bangoua, beaucoup de vous travaillez pas à grand beaucoup de Bango, oui. Beaucoup de tout Bango, on a le Bamakambo, on a pour la tira et la dernière côté. Allez demander à Kibambi. Mais quand même, Kibambi a dû dans la Moussala. Ako bonde ya pour la vanda. Moi non sozo comme ça, la bongo le liyo compagnie. Moi la maye. Na bina, na umela tena sasa nzabi sato. Pourquoi le moi? Nga misala gina, misala nga soft. Moi soft ya ndenge moi musala très professionnel. Na misala ki bon. Et après ko na sali na pas ki. Et pas mutinga na umela kate. Na tango na kekuna na sali. Pour ce misa de tomi nikabu yaki na suka mobu bafuti ngai bongo bongo bafuti ngai na mwaka wa moke pesi na kanda na kei na banika to bimi to naki na melenge na masuki ya pembe boete to meina ngoma sanga na bipelo bino kete su musala na te bafuta kama be na kati ya na sai na kibambi nga na sai na bato oya politique na kotanga te ona sai sa ba ona misungi na misala na ndinga nkuku pour la personne qui moi je suis consulté comme analyste en privé. Moi j'ai eu un journal ici comme vous qui était l'un des journaux les plus lus de Kinshasa. Qui ne connaît pas? L'un des journaux les plus lus. Bano Basaka, Obateka, beaucoup de tout na Bano Bateka. Bana bakongo bate mukebaya na kisi lokasa na ngaso ma mokola ya mibale bana bapesa mbongo mokola ya soki mamadi il verse l'argent là poso le bimi etika la tamo côté allez-y demandez allez-y qui n'a pas lu comme on dit l'un des meilleurs journaux de Kinshasa qui n'a pas lu le plus vendu qui n'a pas lu tout na baninga na bakulu tout na to sai na bango ça tout na bango botu na José na wesh oya forum des as botu na mukebai na musala opalisa kwa ndenge soko tangi bato bayi musala opalisa o etali kokoma na Kisasa otangi mitano tangi mukebai to motema likondo je suis parmi les 5 meilleurs du pays, pas de la vie s'il te plaît, du pays
botuna bakulutu bango wana botuna bango nayoka bato bapapola moto aza mayele ana ntina kobetela moto oyo nga nasala bato bango na lokwa bapapola nini na bile oyo nataisa alors voilà ezali côté mon caché to monde bimisa mo pe lelo nga nasali na bakulutu wana natandi bango misato avec qui je travaille vraiment bakasa na bango ezali nga botana mosala nasala botuna bilenge oyo basali na ngai. Moi j'ai formé plusieurs jeunes 20, 30, 50, 200 demandez bamosu bali na tuna bango bilenge oyo basali na ngai oyo baye que j'ai encadré ils vont te dire que vont mokebele tuna bango Ivubuya John Chingombe bamosu namonaka bango te Ivubuya tuna bademande mpona umeya mosala mopanzisamo nasali mibumi tuku mibale koleka nasungi babilenge ebelenga kolakisa bango mosala tuna bango kebo mokebani tuna bango tuna bango beaucoup que j'ai encadré beaucoup ils te diront que ce monsieur là c'est une intelligence. Alors côté mon caché tozalaki nango besoin tomoni yango toyebi yango aujourd'hui. Alors à côté pour tout cette terme d'édition de la mission on va encore visiter tout le monde est mamie mais tout le monde est nalité, tout le monde est les enfants. On va faire un peu bonjour et puis après mais Nathalie Solon c'est banzete na ngai na loni okoki koyeba na nzete na ngai na lonaki banzete oyo nyonso eloko na nataki nzete nalengi nzete mingi mpo nzete moto oloba te oyo batikaki yango bana ta ndenge makeyali nzete mibale nzete oyo eza kitoko mingi babenga yango bunya kitoko ebota boye kitoko etiela opio wana eza lokwa ndako nalingaki yango mingi moto oyo akeki osala misala na ngai ya fololo na ngai ase mosala malamu te oyo ekoli oyo nyonso ezalaki na se awa ekufi naye kokuta eza ya kokufa nakozongisa yango kobwaka mai nasalaka yango awa naoki kotema mpasi ntango na bimi nzete na ngai moko plusieurs eucalyptus bango bayebaki te batia yango mai ebele yango elingaka mai te eyali banzete oyo ekolaka ata na desert balekisaki mpe mai oyo mpe kuna likolo ebele ekauki esengeli kozongisa yango omoi lokwa mwa mpasi yali bakatanga misona motema mabe ya moto ya kokosa ta mosali na nzambe na misolo nakozwa imboka bakosunga ngai mpona kolia kelasi ya bana bakontina ngai na muka bamosusu ekokoka te mpona bafololo na ngai moni fololo na ngai kuna likolo ebele ekauki oyo epoli malamu natikaki yango mike kasi ezalaki oyo esengaka okataka yango oyo eya monene boye ya tikaki oyo emolai mbila oyo ndelenga oyo ekoli esengeli kotia singa po te elandelanga singa wana ekoye ebele ekokotanga bana bato balingaka kuna ntango nazalaki te bango bakamati babakisi mbwa mibale nga nabengi bango ngabi tata aza na mpasi na boloko bino bakisa mbwa eya monoko mosusu ya kolesa te wana bali bambwa dresse ndao te batalisi bango nde nini ya kotevana azali mbwa moko babengaka berger malinois te batalisi ye ndenge ya kovanda bato oyo ekobanga ekobangisa baya boye mingi ezali place ya mama oyo kikuka mama ye wana na misala ya ndako
Moni maman, tu vas baisser déjà la maman, hein? Comment la déclaration à maman à tout moment, et ça servait bien à manger maman cocotte. Mamie, on peut ça va tomber tété quand même. Bamsou va bon la déclaration na nini hein? Oui, ça va bon tamboté. Eh, na pesi no bote mingi, na linga vino mingi, maman cocotte. Merci. Oh madame Kebaï. Merci beaucoup. Pembo tozo ke pe to neli fufu. Bana papa na kasi. Ah OK. Oh pour faire na ngai. Ah, comme on a un Bill Clinton. Le pays mon nyangabo. Ça aussi les neveux de ma femme. C'est un garçon très intelligent. Il est billet et Jimmy. Ah, bah, vous dites hier, Jimmy Gala. On a été aux aïe na équipe na yo. Na aux aïe qui na. Il est beaucoup à bateau yangai. Moninga mususo bakanga na boloko. Mais vous, bana bulu bavandi na kati kuna. OK. Na benga mama pesa tumbote. Ba pesa tumbote hein. Ba pesa tumbote ba ko sala. Ki sa bango? Na benga bango. Faut tout ça bango. Attends ici. Oui, Brad. Mon neveu. Ça va. Mon ya mokolo yeyo wa liboso. Bami bala mibali. Brad, ça va? Mon église c'est Megan. Megan plutôt. Ça va? Moi nanga ba kosela makambo. Oh yo nga inongoni babi na kimisi ye. Akenda poto ye. Azali na yaga na Kinshasa. Ba kosela moi makambo nyonso pona kotungisa ngai konyoko na ngai. Komiti ya kokosa mwana makambo babinga aza tata moko ndenge bokola bana te kofinga bato afinga na yango na bango te nga babi oyo babi te nga nafingaka bato nga na ndimi oyo bato bafingaka ngai boko nga nalela nga nalelaka te nga na mobali bamboli na bambolo bato bafinga bato wana babenga bataliba oyo kate bafinga nga te epasi na nga loboko yoka ngalela bango so ka to tie moi njaka kasi botikani te. Ah mais Megan, ça va bien ça kana yo. Tu jouais et tu faisais quelque chose. Ah dans la chambre. OK. Nga lo bite te ko finga yi madame botikani. Kasi bango na mafinga. Batali baba finga basakate, ba finga falu. Babe ali mo Sénégal ali Kongomani te. Ne tando ekawa. Ko bana bokonzi bango de ba finga. Pour moto kana mboate ngai moto ya bataliba pour le chimba finga ngane tando eke abina melaka bangi ngai afinga ngabi longola kambuma mbuma moto ko sate moto ni ko beba afinga ngai bango na bokonja kabila balekete ya kabila te lokwa bango tango kabila ni bokonja baba ko finga moto ya tando eke awa kabila bango ba ko bakonja ba ko finga na gopo ba mito ko kama alobi na ngani tandweke tenamelaka ba moto mosusu ya bato ya lingomba ya motane bayibi ya mbongo wana le parti de détourneurs, le parti de débauchés oyo ya bato ya 15 millions moto na bango asala ngana tandweke moto na ngai saka mama moto ba mama na CNP nga na funda ye pe na yebisi ye yo lobi na nga moto na ngai saka mama moto ba mama na CNP na yo moto esaka malamu na ngai esaka malamu yo oye débat politique na tando eke na moto esa malamu te nani kasika sika moto esa malamu te si yo donc to komi asuka édition na biso donc ezaki ouais boîte à l'extérieur Mkebai ça va bien le Mike Mkebai Ah d'accord. Voilà, Toko Nasuka, merci d'avoir fait ce temps de journée. Sololi, Toyebi, et c'est pour elle, esengo makasi esengo ndeko esengo nayaki mingi komona bakongomani na esengo bakongomani basepeli bakobeka mokebaya naza kokela bakongomani mawa bazobunda bazosenga nkolo nazobima te bakomoyoka mpasi ya motema esengo na ngai ezalaki komona esengo ya bato
poto kobenga so na kisio so mon comment etondi kotola esengo ya bato pesa kwiti yesa yango wana na pesa bango matondo nde na pesa bango ka matondo moko na bimaki pesa matondo na bakonzi na ngai ya moka pesa matondo na bakongo ya mai bakongo bani mikolo nyonso kobenga mama maloko mwa maloba losambo bango bakobenga ngai kolela oyebisa ngai ndenge batie mikolo nyonso ndenge bakosima nana nakofutaka mokolo ndako eloko ya motuya na kosenga nkolo apesa bango kongo ya sengo po nyonso basali yango mpona ngai te ngai nakoki komikosa te mpona moto mayeba basali yango mpona etumba ekenda yango na kosenga efuta monene nkolo apesa bango kongo ya solo kongo ya sengo alongola kongo oyo ya mabe oyo ya kopomola misolo ya konyokola baninga ya kobuka mibeko tona idps totamboli na bango tobata ete babato na solo nzoka bakongo mabe oyekoye sotambo matondo mingi ndeko mingi kasi matondo mingi ena kokosela te na bapanzisango kasi bapanzisango bafayete mpona po te oyepa na ngai mpona mosala oyo kosala yali mosala motuya po te mboka manai kopesa bato sango ya solo nasukisi wana oyebi nga babite na lobaka mingi mosambeli na ngai moto avoka na ngai ayaki lobi kotala ngai na mwana ya moka yaya mibu mingi to mitano yoka bi mwana ye atunaki ya papa pourquoi on a arrêté pour pas Québec puisqu'il parle beaucoup. Donc voilà, aujourd'hui émission Léo Tobakeza vraiment décontracté mais décortiqué également. Vraiment mondial les là qui monte mon à plateau. Merci mesdames et messieurs. Et là qui nous à côté, il y a édition à Lélo. Merci à Lodi l'enfant gâté. Merci pour la prise de vue, pour la dire on a vision plus télévision. La Combois de télévision paie également. Merci nous à côté avec l'honorable Mike Keba. Donc Ezali parti comme d'habitude au sein avec nous autres également. Les autres, on a tous un focus pour la vie après la prison. Merci à Dodi l'enfant gâté pour la prise de vue. L'enfant reste mon fort. Ça,